bozwami soki boza na moi bonjour soki boza na pokwa bonsoir napesi mbote esika bozwami bino nyonso baobolandaka ngai ezala bapapa bamama bayaya baleki ezala bana balandaka mimini kaka tv napesi bambote esika bozwami tika ete nzambe aleka na kopambola bino kombo nanga ezali mimi mamo 7 naza na bana 7 naza marie nafandi précisément na mboka ya Angleterre. Nafandi précisément na mboka ya Angleterre oyo ezali chaîne na ngai ya mimini kaka tv na chaîne nasilibaka makambo ebele nasalaka ba motivation ya ba ménage nasalaka ba video ya ba cooking nasalaka ba video ya ba beauté santé ndenge kopona so na poso na yo nasalaka pe ba besoin pe ba video pe ya ba remède naturel mpona bapapa na biso ezala biso bamama pe mpona kozala toujours na bopikili afeke mpona kozala na bopikili napesa pe baconseil pe na ya mariage na bajeune fille na so bayini koaspire na mariage ndenge ata pe biso bao tositokumi kati na mariage toyaka kaka mpona kose complete po ete moto moko akoki aza na ye te. Donc nasalaka pa video ya bavlog na famille na ngai nasalaka pa video ya baretour de cours donc mo makambo ebele nasalaka na chaîne oyo soki bacontent na ngai ezali kosepesa bino bozanga te na kosabone bozanga te na kopartage bavideo ya mimini kaka tv bapartage na mili ekosala ekosala ke bato balala kodécouvrir chaîne na mimini kaka tv ntango bozali kolake bozali kokomante nde chaîne na mimini kaka tv ekosala nini ekoyeba kende toujours de l'avant. Donc ça plus tarder lelo susu naza kopesa babone na ngai nyonso mbote babone na ngai ezala oyo ya kala ezala babone na ngai ya sika. En tout cas merci mpona basoutien nde bozali kosoutenir ngai afeke chaîne na ngai kende toujours de l'avant. Donc lelo tokoparle lelo na ye susu na video tobana koparle na prometaki ke ntango nasalaki retour de course na mentionnaki ke yogurt naturel ezali bien mpona biso bamama mpona santé mpona nzoto na biso bamama so naza nzoto na biso bamama tozali kocomprendre biso etake bacongolais tozali kocomprendre nzoto na biso bamama elakisi nini. Donc nakolobela mpona nini babénéfice ya yogurt naturel mpona santé mpona nzoto na biso bamama ndenge nini etretaka ndenge nini esalaka ke po ete nini nzoto eza toujours na bonne santé ozali wana nzoto na biso mpe kuna ya biso ya bamama eza kosenga mpe fo eza na bonne santé surtout biso tosoboti ebele boye omoni koboti eza kosenga ke ebala kozwa ezwa mo batraitement po eza toujours elfi eza toujours na parfaite santé. Mais soki ozonéglige yango nde ozomona ke ebotaka bamaladi bainfection kilikili epuis surtout biso bamama na bakangene na bamama eza bajeune fille bana biso tozwaka bainfection rapidement na nde tokenda biso batoilette publique soki environnement soki ozali babiloko ozolata biso banini basous-vêtements ozala soki eza correct te omoniki mpe na bendaka banini bamaladi ebele yango lelo nayaki topartage na bamama na bajeune fille soki oza na bajeune fille na ndako oza na bana ya basi encourageaka bango baleka yogurt yo moko pesa encourage osala nini oliaka yogurt mpo nake biso baafricain eza mwa mpasi kolenti bayogurt yogurt eza très bien pour la santé. Yogurt naturel nazoba yogurt naturel eza très bien pour la santé eza kisi mine tonégligeaka mais toyebaka te soki ozokonsome yogurt naturel mingi mama yebaki ekoprévenir na maladi ebele bainfection donc eza na babénéfice ebele donc eza good bactérie mpo ndenge nzoto na so bama ndenge ezali wana ezalaka deja na bagood bactérie na yango sikoyo na ntango tozwa bainfection tozwa bamaladi kilikili esa nini ezokende na kobebisa ezokende na kobebisa banini bactérie wana ezala oyo eprotegeaka nini oyo eprotegeaka ndoto na biso bana bati pH wana na ntango totyaka bichacha wana pamba fo totika bizala kotyaka bichacha wana ntango tokotya bichacha ozokende koboma ba pH wana ezalaka naturel yango moko yango nde eprotegeaka ke nzoto na ya bomama kuna eza nini eza toujours na bonne santé mpo soki ozokotya chacha biloko ozokende kodétruire pH wana ntango ozokende kodétruire yango nini bactérie wana ya malamu wana donc yango ekosala ke ebana kobota babactérie ya mabe yango ebimaka bainfection ebimaka do bamaladi kilikili na kati ya nzoto na biso bamama. Mais yogurt naturel mama na koencourage yo soki yo ozali wana soki ozolia yango nayebi ke naturel babito yo soki osombi yango otya mwa sugar otya ani non soki otyeka sugar obi otye ani yebaki osala nini okobebisa yogurt wana lia yango kaka naturel oyo okosomba wana shop wana n'importe quel yogurt ezala bio ntango ozolia yango ozokonsoma yango mingi eza na babénéfice ebele eprevenaka banini badiabete eza na eprevenaka bahypertension oza moto ya hypertension ozolia yango monike ekoede eza kaka babika soki olieka bala moko otiki ewoki non
donc ezali faut lire quand on continue mais comment tu dessert na yo tu la ba fruits nde to mela ba jus nde to mela ba mai donc et comment tu routine na yo chaque jour so sa shopping na yo ko zanga on anda coûter et ezali ba bénéfice ebele ezali na yogurt naturel ya on a ki to partager na pourquoi le maman pas comme na bi ke le qu'on a ça qui vidéo ba course na mona la commentaire article nga ke azana besoin na ça la vidéo ya yogurt naturel alinga découvrir alinga yeba mama soko moni na cette vidéo yo zala na olanda oyeba nde nini okoyeba na kosalela yango donc ndenge ezali wana eza na babénéfice ebele eprevenaka bainfection eprevenaka donc soki oza na problème neti ya badiabete wana soki ozolia yango mingi omona esa nini ekoyeba na koede yo donc nakomai na papier mpona se perdre te donc première mpona pesa nini etotaka bainfection ndenge ozala soki ozolia yogurt naturel mingi ekoti na nzoto mingi esa nini même soki okoki na buku wana obeti omonaki okomona yango ekomisela wana etotaka bainfection na bainfection vaginale ozoconsume yogurt mingi omonaki ekoede yo ekoide mpona nini mpona koelimine banini mpona koelimine bainfection soki ozolia yogurt naturel omonaki ebakosala nini ezokende koproduire bagout bacteria ezokende kobengana kolongola babacteria oyaki ya mabe eyaki wana mpona epesa nini nini nzoto no ya bomwasi epesa yango bamaladi epesa yango babad bacteria omona ntango ozolia yango ezobana sikoyo konini kobota babacteria nini ya babacteria sika mpo eprotege nini oyo ezali nzoto na eza makisi monene ndenge ezali wana nde toyebi ke biso baafricain biso baafricain ntango tokola na bakini wana toanekaka ntango ozosukola ifo kotisa misapi ngai nde nabisa bino ke ngai nazala kotia mai telema na ntango ke kotia kokotisa misapi na kosukola ntuka na kata nakoma kosala kaka yogurt oyo donc bana koma kosala yogurt donc esukolaka mpasi olingi ekosukola yo moke ozala na problème te okosakosaka misapi wana leta ozokosa misapi wana ozokenda kosisa banini baflore wana banini okesisa ba pH donc ifo kuna badocteur bango bapesa conseil ke esukamaka yango moko likambo ntango okosa tozoya bamboka oyo ezali modernise bamso babizali oyo tozoki soki na bamboka na biso na metana toyei na bamboka oyo totangi tolenke oyo ezali boye mais fo totika neti lelo so oke bazolobaki ye kotia bamisapi wana ya ezopesa bakanser baeterisi wana mpo ozokende koforce kuna ozokende kopala oyetisa babactérie wana malamu ezala na kati wana mpo esa nini ntango yango ekosila baph wana ekosilisa yango nde omonaki obana kozala na facilité ya konini ya kokanga banini bainfection mpona nini ozosisa te babactérie ya malamu wana otikali kaka ndenge wana sans protection yango omonaki bamaladi ozo baeterisa ya banini bakanser baeterisi wana ozomonaki bainfection mwa eloko moke boye ozo infection mpona nini ozokende kolonga baph wana ezali très important il faut tika yango donc soki olingi kunaki olingi esukamaka liaka yogurt naturel liaka yogurt naturel ya kosani ekoede yo kuna ezokende kosukola yango mpe ezokende soki konourri ezokende soki koproduire bagout bactérie ezokende kobatela nzoto na ya bomwasi mpe ekesa nini ezala toujours malamu deuxième mpona so ezali nini elongolaka basolo nde ezali soki ozolia mpenza yogurt naturel surtout bana ya basi encourageaka bana ya basi bana deja koprendre deja soin nde nini ya kobatela nzoto na bango basi ndeni ya kosukola yango ndeni ya kobongisa yango mpo tomonaka mosusu wana soki toabi kaka alongolaka asilipa mona bato mosusu bakozwa barime bakozwa barime mpona nini ayebi nini koentretenir yango te ayebi nini basukolaka yango te ayebi nini basalaka te po esa nini eza basola malamu bato mosusu bagene bana na biso ozobota soza makasi te mwana kolongola osola mbisi omona bakolongola kasi azomona basola mbisi alongola kasi azomona basola bazei mpona nini azwaka soin ya nini ya azwa soin nzoto na bomwasi te mama oza na bajeune fille na yo oza na bana ya basi yo moko mpe nde ozali wana bosombaka bayogurt botya na ndako koloba te biso bamama tolingaka biso baafricain babiloko wana babiloko wana babiloko wana tonegligeaka wana eza très important mpona nini mpona santé na biso yogurt naturel bamama eza très important ekolongola oza na problème basolo te nayebaka basisa dema nayaki nasalaka video na ngai ya clou de girofle so ozoconsomme yango elongolaka mpe basolo baodere omona oza na solo obana oluba fraîche oza na basolosolo mpenza te basola masuba oyo basola mbisi oyo basola zei omona obana ozala nango te surtout apres baperiode wana ozosukola nini
ozuma clou de girofle na yo laisi na mama yo tiana mama no sukola yango ataka sima ya citron oyo après ba période wana sukola nde tomonaka wana après omona ke ozapa na problème infection te ozapa na basolo te yogourt naturel eza pe très important etrape ba odeur so oza mama mosusu bana basi bakunda na nzoto na bango ebimisaka solo yo moko ebimisaka solo malamu te liaka yogourt naturel liaka yogourt naturel omona ke wana kopesa toujours bana masusola bien osuba tout monde ke wana toujours kolumba tusola fraîche pe masuba no bana ozana solo te poza musoma ake kosuba boye masuba solo pona nini kuna na kati kuna eza malade eza bana santé ya malamu te ozoma esa nini ekopesa pe nini ekopesa pe basolo wana mosusu pe ezali nini pe ezali wana etetaka mpe susu nini soki olingi mpe susu ya nini mpona problème mpe ya digestion so oza na problème ya digestion ozolia yogourt naturel ozala na problème ya constipation na oconseille mama liaka yogourt naturel chaque jour omonaki ekoeasy constipation na yo kozala problème kolela baconstipation te ekoedo mpona nani mpona kokesala toilette na yo omonaki toilette nde oza toujours ebanoki toujours kozala nini na facilité constipation mpe ezalaka bien te soki oza na constipation omonaki ozala mal à l'aise omona bacrampe nde ekangamaka omonaki ekosala nini ekosala mal à l'aise donc liaka yogourt mpe mingi esala nini edaka mpe mpona constipation ezalaka mpe mpona constipation mpona digestion mosusu mpe ezali mpe point mosusu mpe ezali ndenge mpe ezali wana soki epesaka mpe nini sukali soki basukali bozo comprendre ntango tokendaka kuna na lie secret tokenda kosangana wana soki ozokonsomango mingi omona oza toujours donc ngebu kuna esalaka mpenza donc ekopesa oma donc okoza donc papa wana kosepela omake mbala losepela donc omeki oswit obana ozala kuna donc ntango bokutani wana na baleserke na biso wana omonike obana tu kozala toujours donc suka donc papa akosala nini abana kosepela na yo liaka yoguti mingi okoyebana kopesanga rezo oya te kaka soko lelo lobi ewoki non donc liaka ngo continuel me koma neti routine na yo nde toliaka mikolo nyonso toliaka fufu toliaka loso toliaka makemba tomelaka ti tosalaka bo donc yango mpe komaka routine na yo donc chaque jour osala nini ozoconsume nini yogourt naturel donc mpona biso mpe bamama kuna po tosepelisa papa sepela po abeta miso libanda te donc liaka yogourt naturel ntango bokutana kuna na lesake na bino kuna nde ezalaka kaka omonaki papa kozala satisfait akoana toujours moya beta miso osala nini ekozala te mpo mama mwasi nanga azalaka nini kuna azalaka suite omoni ke papa akoyeba na kosepela yo mpe osala nini okoyeba mpe na kosepela po ya mosusu mpe esala nini matiaka mpe libido mpo biso bamama tokasaka ke bapapa nde bazalaka na balibido ya kokita ke bapapa nde bazalaka bopiki biso mama mpe emo mpe bopiki mpe ekendaka mpe biso mama mpe bopiki mpe ezangaka mona mama mosusu mpe azokane posa papa te papa simba boye azokane posa te papa sala azokane posa te sa nini elakisi ke libido no pesa nini ekiti baposa ndoto no pesa nini ekiti donc il faut yo posa nini oravite yango pe tant po ozala pe yoguti wana omonaki ekoede pe yo eza papa pe soki ozola pe yoguti wana pe oza na problème ya nini ya bopikili emataka pe bopikili omoni ke oza toujours na nini na makasi eza pe eloko moko pe ya kosala nini ya kope ya koconseiller donc ezali mpe wana emataka mpe libido mpa na biso mama oza na problème ya libido soki ozala ozoconsume yogourt naturel kotia sugar te kotia miel te kotia ani te donc liango kaka ndenge osombeli kaka na shop ntango oya nango boye otie na mwa bol na yo donc onini otia na mwa bol na yo olie wana omoniki osala nini ekoyeba na yogourt nanga yango onga donc yango nazangaka yango te donc eza na bamaka ebele bagriki mpe ezalaka menga nasombaki oyo nasombaki na aza nasomba yango na asta donc yogourt naturel soki okei ezali mpe bandibu ezali mpe bamindele donc okutana yogourt ezali wana donc na oconseille mama liaka yogourt chaque jour ekoma dessert na yo ekosala nini ekoyeba na koede yo donc yango wana mimini kaka yaki wana mpona kwa koede mosusu mama moko jeune fille moko akoti libala sika azoyeba te mosusu mobala azokompleni basolo eleki
donc ozomona ke infection ko kwana ba mikusa na so kozolia la yogurt naturel oyo ekoaider na ba infection ekoaider na ba mikusa ekoaider na ba infection masuba donc so kozolia ko mingi ne na tanga kiwana ekoaider pe pona so kozambo nini na risque pe koza diabète ya type 2 o ekoaider pe so na po ekoaider pe na nini ekoya prévenir pe nini blood pressure donc edaka ba système na so digestif eza kisi munene ndenge ezali boye yogurt oyo donc ndenge ezali wana eza vraiment kisi munene na conseil mama tchako na ndako na yo surtout ba jeune fille tozobotawa lakisa mwa ndenge kosukola mama akosa misapi te aliaka kaka babiloko oyo azomela mai mingi donc ekosala nini ekoyeba na koyede mwana yo kuna ezosukama yango moko totekana balida toyaki na wana baafriki wana yakosa misapi yango ezobinda suba malade ezobinda suba malade ngala nde nazali boye nazalaka donc nini na banini clean na kasi muna zakana clean ata nde na boeskisenga ata soki na pisuna nini kuna nde tokenda wana nde tokenda kana soki bosisi makambo na bino wana nde topambusa nde tobenga bambika ezalaka te tozomona kizalaka kaka mompia mpona nini natizaka oyo mingi namelaka mai mingi mama biso mama congolaise tolingi komela mai te ngaba nalingaka mai te tolingi kaka masanga tolingi kaka bajus tolingi kaka babiloko kaka bafrise babiloko kaka basukali mai komela mai moke soki ozomela tout litre ozomela 2 litres every single day chaque jour mama omona kuna ebana kosukama nango yango moko ezosukwama ozala besoin te kokosa bamisapi ozala besoin te soki obaka soki biloko ni bakabaka kisi munene soki olingi kobaka baka na oyo obaki na oyo pe donc eza pe na ezango na risque te ke soki obaki non ozwi yango ata pe boye oki kokosa yango te na tampo obaki obi oki kozwa ozwi sase nango mpenza osukola yango bien olingi yango okoti na congélateur kakami glace après overnight oki kobaka yango pe pendant toute la nuit na ntongo osala nini obimisi yango kuna donc ntango ekolala wana ete kobima bainfection soki tokambakamaka kuna so bainfection ezalaki kuna eke kokangakanga soki kuna ezalaki deja ya kobeba deja omoni ezokenda kobota banini babacterie ya malamu ezokenda kobimisa susu bapiete ya malamu oyo bebisaki na bibakabaka na kokota misapi wana nde tosukolaka wana donc yango nayaki mpo nini toyebana kopartage nde ezali mpe susu omelango nde natangaki babe edaka mpe na nini na fertilité ekenda kosukola mpe nini eza kisi munene tozomona oyo tozonéglige soki kotyango sukali te kotyango mpe miali te ezalaka naturel kaka nde ezali boye mpo eza travail ndenge ezali boye kisi munene soki oza mpe na problème susu na nzambe apamboli na bana te soki ozokonsome yango babike ekenda mpe kosukola nini bamatrice ekosukola matrice wana na mabondeli so nzambe akosunga yo omonake oki mposa nini oconcevoir donc nde ezali kisi munene donc yango wana donc nayaki topartage na bamama na bajeune fille na biso tozana wana bandako toencourage bango balia yokuti oyanga mwasi nayebisaka ye ifo kolia aliaka ngo nde azali wana napesaka yango azolia nga mpe nazolia eza ata bana nga donc bazolia mpona mosusu digestif te digestion ntango bazolia yango wana ozokina kosuka libumu mona bata bagaz ya mabe atosala gaz moto aleki wana yo bati kosala gaz mpona nini ezokina kosukola nini système na yo ezosuka système na yo donc ndenge ezali wana soki mponi koperdre mpe poids edaka mpe na koperdre mpe poids soki ozokonsome yango mingi ozorespecte mpe kolia na yo soki olingi kokita omona mpe osala nini ekoba mpe na koede yo mpona koperdre poids surtout bainfection ntango ezali wana ekombataka mpenza bainfection soki oza na bainfection masuba soki oza na olingi okoma switi kuna na lie sacré lia yogourt soki olingi kuna oyekangama esala soki nde nini zwango otie na osukoli masache bien soki okoti na congélateur ekangami ale obi obaki oboki ozwa mpe ata mosusu mwa koto bie tampo osoki yango ale okotisi kuna apres soki olingi eza nango by force te nazopesaka conseil bazwaka soki omo eza malamu ozwi soki eza mabe otie na poubelle soki nga kobakabaka na kokaka na ngai te ozwi kaka liaka na yo kaka yo konsomaka esa nini ekoyeba na koyede yo tozali kaka mpona kosala nini mpona kaka kosungama ezalaki ezali kisi munene mpona nzoto na biso bamama soki oyebaka te onégligaka oyo omona ezalaka beaucoup cher te oyo nasomi soki 1 pound soki 1 pound soki
ata kutu 1.50 comité ata kutu 1.50 comité mais eza traitement munene ezali awa donc ezali awa yango wana donc na encourager mama liaka yoguti naturel mingi ekoma lokwa neti dessert na yo ekoyede yo na bainfection ekoyede na basolo po toyebi ke mama mingi bajeune fille na biso mingi baza na baproblème wana baproblème mosusu azolumba solo mosusu masolo azoleka oleka boye mwana oleka boye jeune fille oleka boye azolumba solo ya mbisi mpona nini azosukola malamu te donc to encourage bana na biso landelaka bana ntango azosuka ata sa komi 18 ans o 15 ans 16 ans 17 ans na soki na akoti na mariage te ata so akoti na mariage landelaka ye mama sukolaka bien mobali ako akosolo malamu mama asalaka boye mpo mobali asala nini mobali pasa nini aleka na kosepela yango wana nayaki na mwa video koto partage mpo amami ya tinenga abike toyoki olobeli yoguti naturel oyo leka mpe na etando oleka na mpe na koexplike biso utilité nango ezali nini wana yepa na babénéfice nango babénéfice ya yoguti naturel eza ebele donc infection elongolaka basolo kuna na nzoto na biso bamama donc epesaka bilenga ngelingeli so ozolia yango mingi ta kokuta na papa epesaka bilenga ngelingeli matisaka libido na soki libido eza kokita omoni kozala so na posa papa te papa simbo boye ozala na posa te ekoyeba na komatisa yo eza na pe susu ematisaka pe epesaka eza mpe na mpona digestion ozala na mpona constipation ekoyede yo moni ke wana oke na toilette facilement ezali mpe wana donc soki mponi yo okoma moseka nakanga nzoto nini soki ozobaka yango soki olinga kobaka omoni osali nini ekoyeba na koyede yo nakomi nanga na suka video na ngai soki bosepeli na video na ngai bozanga te na kolake bozanga te na kopartage surtout bapartage bamama bopartage bavideo minene kaka ti soki bosepela na bacontent na ngai bopartage bolake bokomante soki mpona osabone te otala ya ngai kaka kokanga motema te eza nango gratuit fina kaka place bakomasa sukola bofini wana okosabone mpe kobosa tena koklike cloche nde ezali important po soki natie bavideo na ngai youtube akoyeba na kontife ke mimine kaka asili kotia video sa nini kende otala video ya mimine kaka tv balaki mpe yango mpe esalaka youtube amonake wi bato baosepela na bacontent ya mimine kaka tv bakomenti mpe ezali bien soki boza na basuggestion boza makambo nini boza na makambo mosusu bolingi naleka na kosala bozala ntango otikanga bacommentaire wana tozala na mpona bino tokoyeba na kokokisa soki nzambe apesi so makasi mpe apesi biso temps mpona lelo namoni nasukisi awa soki video esepelisi yo partageongo mpe mama mosusu partageongo mpe jeune fille mosusu ayebi te aza mpe mayele mosusu aza na baproblème bainfection aza na mpona ya baodeur kuna na nzoto na ye aza na problème mosusu ya libido aza na problème ya digestion aza na problème ya constipation aza na problème kilikili nini na soki otanga awa soki opartagele ngai nzambe akoyeba na kopambola to nasukisi awa soki nzambe apesinga so makasi abateli biso na kozanga te to ya soki opartage so nzambe akoyeba na kotia kati na motema na ngai nalingi bino mingi napesi bino kaka babai